O chefe espiritual encontra-se em Kinshasa, vindo de uma visita pastoral em Congo-Brazzaville. O conselheiro direito do chefe espiritual, Papa André Mbenza Kiangani, ficou no controle de Nkamba. No que diz respeito aos trabalhos de Nkamba, Papa Mbenza Kiangani recomendou a todos os sacerdotes presentes em Nkamba para uma limpeza total da Terra Santa, para uma boa recepção do líder mundial do kimbanguismo, sua divindade, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Na ntina ya bozweli tata mokonzi ya bunde Papa Simon Kimbangu Kiangani, bisika ya kobongisa ezali nanu mingi. Yango ndenge tolobi deko topesi na papa représentant na papa pasteur, biso batata baselo bateyi na bandimi tokota na misala oyo esengeli. Nós vamos na promessa de voltarmos em próximas ocasiões. Eu, Júlia Panto, Xando Sendo, Ratalki Angola, em Nkamba.